Je na comprendre yo parmi artistes musiciens congolais na minute actuellement c'est Fally Ipupa. Oh. Mais après Fally, moni après Fally, hein, il y en a ba milliers de places ya vide après tam so banjo tanga ba kombo mo boy. Après Fally deuxième azate, il faut ba vide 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 vide. vide. Pourquoi ndima yo za danger? Ozo comprendre pourquoi ndima za danger nga na biki na kati na lobi. Pocha tembe na Fally, fo oyemba na Arkeli, banomine na Big T Award, pe odine na Prince ya Monaco. Il est champion du monde, Fally Dicapé champion, champion du monde. Sauf que nga olinga na faire comprendre vieux keza, on vit l'époque de Fally Ipupa, l'hypopsisme nde makambo. Donc azaka na hip champion du monde nde. Omona te koluka guerre na vieux parce que vieux a ondima mutu wana te puis mutu wana na orchestre na bango bana ba très bonne relation te mais yo ozo ndima yo omona te no oluka pe guerre kana papa. Grand pote papa na Abraham azalaka mutaba ya mutaba ba doctrine moi ba secte ba idolâtrie moi ba adorer ba bikeko. Ma Abraham ayi ami de Dieu. Ozo comprendre? Eza problème te ya na ba choix na nga na ba choix na nga ya boti ngai mais ya za électricien. Tovandi pe na ba héritier na ba palais Watanabe tovandi na ba palais. C'est les chanteurs. Non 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 limbisanga na sola mambo wana te. Te na tuni na bakisika komoni ezaka héritier. Nga siko pona benga mtu mais c'est les chanteurs. Faut ayemba na art qui pas gagner bagarre wana. Passeport Fally aza no international. Ozo comprendre ça la succès c'est ba tikali na ba international. Succès mondial la bêta original. Et ça la succès de ba bêta yango ba faire rigoler aussi également. Nabi ataka na suka générique ya hypopsisme nabi merci mon pao mon compte marché central les vieux goûts les vieux sucre de nous avoir donné les champions du monde Fally Ipupa. Via yebaki dage Fally champion taka via mbane ba featuring ba vandi pena ba panze kachaka. Ve Kofi grand prêtre ya kosakana te muta parfuma la rumba congolaise ka la rumba congolaise yaki na parler batonga mais yaki inachevé. Sengaki el professeur Fally Ipupa maboko po na ye parce que amemi rumba congolaise polo makasi. Donc yango esengaki ke donc yango esengaki ke to remercier ye parce qu'il mérite. Ve na so problème okenda lobaki aimons-nous vivants. Donc yango biso toyaki azane moto étoile dikape utambota matuna fanywa ipupe banda lungwa baebi nusiti talalata pakuna quartier latin Fally Ipupa champion. Ah. Les internautes, vous me suivez partout dans le monde. Nous sommes bel et bien sûr cleboa.com, la chaîne d'actualité puis d'information, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Alors ce jour, je reçois pour vous un artiste musicien. Lui, il s'appelle Blana. Avec cet artiste musicien, on va en parler, on va décortiquer sa musique ainsi que d'autres actualités qui nous attendent. Comme vous l'avez remarqué, nous sommes au studio. L'artiste est en plein travail, ensemble avec tous ses poulains, tous ses musiciens également. Et avant d'y arriver là, avant de lui donner la parole, parce qu'il est ensemble avec tous ses musiciens, comme je l'ai dit tantôt, laisse-moi remercier les patrons de cette grande chaîne YouTube informative, cleboa.com, de la nation les Big Boss. Merci beaucoup, les patrons. Et Pichu Mangaya Boss Lady, merci beaucoup pour la confiance. Et Herman Amporio Garçon Slim, une grande équipe organisationnelle de cleboa.com Kinshasa. Comme vous l'avez remarqué, je l'ai dit tantôt, je suis bel et bien au studio avec cet artiste et musicien Blana. Pourquoi Blana? Les noms là nous dit quelque chose, mais on va savoir ça tout au long de cette grande émission. Je les salue déjà. Bonjour. Bonjour. Masananga, journaliste à Bogar, Monsieur Lala, Monsieur Bacheri Balinga. Naleli. Merci beaucoup, Baotalo na cleboa point com. Impression les années, on la chaîne pour la première fois, bien que tu sois vraiment en plein travail dans le studio. Bon, malgré français à langue, na biso été mêlé, ko impressionné na déontologie, toi, colonie française, et pourtant, tu as fait sur la francophonie, introduction de Salinga, moi bien, ma beau repos na ego. Donc, français, vraiment, sentir, regarder. Merci, merci. Ah, ouais, ouais, kitoko, ACPL. Alors, tu es dans le studio, tu es en plein travail, bah, préparatif, les années, nini, par rapport à Moussala Nayo, tant qu'artiste et musicien. Bon, mon, bah, préparatif, c'est que 2 ans, tu as préparé disque, hypopsisme, ça fait 2 ans. Donc, tu as enseigné, bah, qu'est-ce que l'hypopsisme? L'hypopsisme vient du nom Fally, Ipupa. Mais sikoyo pourquoi l'hypopsisme? Tozovivre époque moko boye, bamusicien congolais tokokaki kokóma na sommet ya monde, tokokaki kokóma na sommet ya monde, bamusicien congolais, parce que bapapa na biso, bapapa oyo baba basuper chanteur, tokompa bagrand prêtre Kester Emene ya bave na biso, lokwa bapapa na biso, lokwa bapepe kale. Mais soki tokómaka mpenza na sommet ya monde te, ezalaki par rapport ke respect ya bacontrat, respect ya batiming. Comprendre, nzembo fo eza na chrono, na chrono international. Babengi so artiste 14 heures, faut se présenter na 13h45, on se préparer ti 14 heures, omati scène. Je toya ba 2 heures, 3 heures ya baretard, baconcert ya ba 9 heures du temps. Ozo comprendre, parce que l'hypopsisme eyozongisa bamusicien congolais na logique. Ponctualité. Ponctualité. Bon, hypopsisme donc eza synonyme ya ponctualité, respect des temps, eza synonyme ya respect entre frère et frère. Hypopsisme eye kosimplifie makambo na place tomata na bablouson ba 22 000 euros. Kongo eza na mpasi. 22 000 euros tokopesa ata bamama oyo baviola na baeste, mwa baaide humanitaire banini. Falela donc ve na biso, falela biso je moko boye. Yango moni tozwaki temps ya kokoma na livre ya hypopsisme. Tokoma malembe malembe livre ya hypopsisme. So fai to lokwa Kongola alingaka kotanga mingi livre te, fai toyemba yango. Comprend, songo bombela Congolais secret ya bongo ya pays, tiango kaka na kati ya livre. Neti nga na boye na pale, bayibaka na bango nga te, mpona ozalaka mbongo na tie na kati ya Bible, na kati ya livre. Congolais akontrolaka ne akokola na balivre te. Donc yango sikoyo omoni tonga toyemba yango keseke l'hypopsisme. Ozo comprendre, donc esengai nazwa temps ya réfléchir qui est Fally. Fally aza nani? Fally lelo adécomplexe Congolais, ayembi na sommet du monde. Talaka procès ya Michael Jackson, R. Kelly oyo alakisa R. Kelly comment chanter, alakisa Michael Jackson comment chanter na douceur, po Michael aki moto aso moto alakisa mpena donc badouceur wana. Siko Fally ake kotangisa susu comment chanter la rumba, parce que ba R. Kelly na ba Michael ba baafricain, mais baperdaki origine, bakomaki kobeta musique eza na beat na bango te. Alors bakomi na souci ya origine. Esengaki el professeur Fally Ipupa maboko mpo na ye, parce que amemi rumba congolaise kolo makasi. Donc yango esengai ke, donc yango esengai ke to remercier ye, parce qu'il mérite. Ve na biso problème okende alobaki aimons-nous vivant. Donc yango biso toyaki azane moto étoile dikape utambota tuna fanywa ipupe banda lungwa bayebi nusiti talala tan pakuna Quartier Latin. Fally Ipupa champion, ata osombi kabelo e basi baka bongo. Ocomprendre donc. Blana, là vraiment c'est exceptionnel et le concept là de Fally Ipupa, donc atie hypopsisme. Déjà, eza lokola moi principe mo. Eza doctrine, principe non te, mais doctrine nde tomona bakimbangisme, idéologie eza tokota église makolongulu. Bouddhiste. Nde tomona babouddhiste, donc de cause na effet. Nde tomonaka bamusulman monothéiste radical, baza na intermédiaire te, c'est peuple na Nzambe mbala moko. Nde tomona sikoyo hypopsisme eza respect ya contrat, respect ya makambo ebele. Donc c'est ça. Toute une doctrine ndenge olobi wana kaka. Alors sur ce, pourquoi d'abord les choix ya Fally? Bamusicien baza tellement ebele, yo oza natif ya Kintambo, pourquoi d'abord les choix ya Fally? Nga naza Kitambo Barumbu, na double commune, mama mwana Barumbu, papa mwana Kitambo na Rancheval. Pourquoi les choix ya Fally? Premièrement, omoni eloko eboma ta mosusu bato baoignore eza ta mosusu âge vi aza nango, ta mosusu aza trop jeune, yango baoboya. Tala, pourquoi les choix ya Fally? Parce que Fally aza champion du monde, mbala liboso Congolais oyo alia ponda madesu na ndunda, parce que bamaître Gims ba danger, mais balia bawangila te. Ozo comprendre, bakolo na shawarma na saucisse fraîche. Fally alia lipa mwamba, alia libwesi. So yebi libwesi, balipa bateka ya okata. Donc olongwa na Bandal Sinkin ti obeta na sommet du monde. Oyebi biso tota ba R. Kelly na bomwana wana, omwana ti oda ye omone te. Ozo comprendre, mais vieux avant na R. Kelly atangisi ye comment chanter la rumba, je t'aime. So natali ba baniveau, ozo comprendre, baniveau via okendele ayembi na le célèbre Européen Buba, abetisi na bita bamongo Buba mongo te, moto basénégal banini na bafrance. Ozo comprendre, donc ce qu'on atala ke ah, vieux bato ebele baocomprendre te ke papa Mbele biso kaka okokokoro bozalaki bien. Viva la Musique, c'est papa Oyemba kaka grand prêtre place ali ntalakisa Congolais comment s'habiller, comment rotelema. Eloko différence ya Congolais na bapays mosusu africain eza elateli ya mpe bokul. Ozo comprendre, mais ve sikoyo Fally ayeli biso sikoyo ndusa ke non. Musicien adeleka kaka te. Musicien aza kaka motu mo boye te ke oyo so bamineke yaka telere ya bombe nanu te, bapetana banda nanu nga na waya ta mosusu, ta mosusu 3 heures oliaki lara bato 3 heures, obeti kaka 1 heure de temps, ndule vide. Donc natala sikoyo choix ya Fally passeport. Fally aza no international, ozo comprendre, asala succès. Oyo batikali na babe international. Succès mondial, abeta original, esala succès. Olomide babeta yango, baFerre Gola aussi également. Nabi ataka na suka générique ya hipopsisme, nabi merci mopao mokonzi, marché central, le vieux goût, le vieux sucre, de nous avoir donné les champions du monde, Fally Ipupa. Via ayebaki dake Fally champion. Taka via yemba na bafeaturing, bavandi mpena baopanze kachaka. Ve Kofi, grand prêtre ya kosakana te, moto aparfuma la rumba congolaise. Kala rumba congolaise yaki na opale batongami, yaki inachevé. Monsieur, na comprendre yo, parmi baartiste musicien congolais na minute actuellement, c'est Fally Ipupa. Oh, mais après Fally, moni, après Fally, hein, eza na bamilliers de milliers de places ya vide. Après ta mosusu banzo otanga bakombo moko boye, après Fally deuxième aza te. Faut ba vide, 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 vide mpo bandima oyo oza danger. Ozo comprendre? Mpo bandima oza danger. Ngai nabiki na kati, nalobi otya tembe na Fally, fo oyemba na Arkeli, banomine na BET Award mpe odine na prince ya Monaco. Il est champion du monde, Fally Dicapé, champion, champion du monde. Wana eza babiloko tocomprendre wana kati album na yo. Poupsisme, ozo comprendre? Ndel batiaki no Fally adversaire ne sur le plan musical, c'est Ferre Gola, ezala faux et archi faux. Bon, nga mpena naza nanga mpona bacampagne bakombo ya bato te. Question de curiosité ka, parce que obike non aza musika po ando compter. Je suis l'élève ya école. Taka ve abi école, rv abi école. École baotangisa nini? Baotangisa hipopsisme. Toi même idéologie na vie ve abi école. Pourquoi école aotangisa hipopsisme? Vie banda beta original, tomona bagénérique baya mado ebetama na lokola baoriginal. Bato otangi neti ve na biso Ferre Gola abeta 4 minutes na esprit ya original, ozo comprendre? Bave Vincent de la Forêt Igwe, napesi ye mbote, place ayali ye moko ta reconnaître na batv, abeta bloc cadena na esprit Fally. Ataliseke vie obetaki eloko mo malewa ta lokolo na minute oyo eza na jaba original. Via bokana ta kota na hipopsisme, bloc cadena yebima, bloc cadena esalama. Esimba de la Forêt alai mwa limité, mais tanga moni idéologie afali te par rapport ya idée mpe eza mabe te. Vincent aza bouliste. Vincent aka boliste, vi alingaka échec te. Emoni Vincent ayokaka mpasi so bato balobaki oyo na minso esimba te. Biemba tozotende kaluka kaka zala ata bimisi yo peti na ya koluka bunda na yo guerre loyale ya ndoli mpo azala. Vi akomprenaki ndeke oui, toutaki kovivre époque ya ba ya banzinzi tatata katakaka mwasi ya bato. Me na minute oyo leki na biso Fally veuve avandi, leki na biso Fally na lokolo ya sika yango siko mpo bocomprendre lokolo yango ya sika, tokoya nango siko na hipopsisme. Parce qu'on a kata hipopsisme wana, pourquoi pas ne pas y aller, ne pas intégrer orchestre Fally Ipupa qui osala orchestre no moko? Nabia yosuka esi bakimbangiste tu baka na kati église kimbangiste. Ozala kimbangiste. Bato ya Bundu ya Congo mpe baa bakimbangiste, bato ya bavuvambu bape bakimbangiste, bato ya banzuzi toli, bato ya batampadi, bato ya basimon padi, bato ya bave nazotaonda baza bakimbangiste, mais ils font pas partie ya kimbangisme oyo ya Diangenda, mais baza na kati ya kimbangisme parce que doctrine wana ya Simon ya Kimbangu aza prophète na bango. Ndenge biso mpe naza effectif ya orchestre ya ve nanga champion du monde te, mais je suis faliste, naza na kati ya hipopsisme, je suis hipopsiste. Nous comprendre bachiseki balumumbiste, ba MLC ya ve na biso Jean Pierre Bemba eza parti lumumbiste, ozo comprendre? MLC, mouvement libéral wana, baa balumumbiste, mais baza balumumbiste apalu te, bana idéologie ya révolution. Même Kabila le père vi azalaki révolutionnaire na idéologie ya Lumumba, mais aki na parti nemo AFDL, ozo comprendre? Donc biso tout te, donc lokwa bamasa bana kati ya nzungu baobunda na kati ya nzungu, biso soki toya bakoni toopelisa kaka. Comprendre? Merci beaucoup. On avait bien voulu que l'artiste puisse bien parler. Comme il n'est pas seul, nous sommes au studio. On va bien écouter l'artiste ensemble avec tous ses poulains. Ayok, ça moi quelque chose. Moi, Kapila, chacun va parler aussi à sa manière parce qu'il va tellement nombreux. Et, mais avant d'y arriver là, laisse-moi remercier l'éternel code mondial. Il y a Ouli Moucheni, via Petinae. Merci beaucoup. Mama Emeline Zemba, Mama Likelemba, tous Pepele Ambetelo. Merci beaucoup, Nakata Mabele. Et puis Vicky Mbelani, les Londoniens. Merci à toi. Ricardo Kitemoko, le président Dani Chandou Chinois Noir. Comme je l'ai dit tantôt, je suis bel et bien avec Blana. un artiste que vous allez écouter aussi tout à chanter tout au long de cette grande chaîne YouTube informative cleboa.com. Alors comme TV et radio mais au moins toyoka aussi artiste ayembela biso un tout petit peu par rapport à hippopsisme, donc on a doctrine par rapport à Fally, comme vous avez suivi avec une attention particulière, explication par rapport à cette opus où ils a déjà dans studio dans plein travaux nango déjà toyoka un tout petit peu par rapport à ba chant où ils ont na hippopsisme. Moi straight opus abneza nzembo ya Alpha Kabasele botaba minere pesa zuwa te mama sociale donc opesa ministre opesa ministre ya HPK Hélène. Donc pour la première fois na famille des personnes ba zomba nzembo na kata album moko hippopsisme pour bango bavandi ba bi o masuwa Noé voilà na Hélène posé Kabasele HPK silence d'or moi moi so na poso le roi moi à 12h voilà so landika o semaine tanzu ti samedi os ba sauver ko buka na ko telanda HPK silence d'or donc nzembo na kati wana nzembo le roi ya papi le roi carte limitée formule suka mutambongo moko ya Maroc mutaleki azate ozo comprendre mabanga kwa badaya Diop la sénégalaise la plus suspect quoi. Donc tozana ba biloko belé belé na kati wana tozana ba biloko kitoko kwa ba générique ba hippopsisme tozana nzembo toyembeli honorable Yvonne Ilunga mwana moke na ba mbongo ne politicien les plus beaux du Congo quoi. Donc bondela bébé, bondela yaya, bondela yaya, mama Juventus grâce, zamba moko te zanga matiti, boni boni nga moto nazanga mabeye, il faut avouer ta moitié pardonner, nga nazenga bolimbisi, ata 1% mabe nanga olimbisa te, pinzoli ekomio tanga lokola mvula, yo kanse nanga oboyi na yo nga, abondela bébé, abondela yaya, mama Jordi Juventus na grâce, oh abondela yaya, Alpha Kabasele, Nzembo Alpha Kabasele. Oui, na comprendre le moko Eric Wadol, Jos Bové na kata Afrique du Sud, bien que vous na kata doctrine wana mais eyembeli pe ba ligne ya Fally Ipupa. Te yeba lobi hippopsisme. Eba bi hippopsisme faut za deux pieds na kati. Malobozo loba epesa pasi taka na be zamba moko te zanga matiti. Boni boni nga moto na zanga mabe. Il faut t'avouer ta moitié pardonner mais nga na sengi bolimbisa ta 1% olimbisi te. Confiance lokola paquet alimeti et ça les 3 jours na basa mai et opela susu te. Ozo comprendre. Alors Blana artiste musicien parolier chanteur ou identité nos artistes musiciens seulement. L'internité des études dépend de l'invention, l'invention dépend de l'inspiration, l'inspiration dépend de l'esprit, l'esprit dépend de Dieu. Ozo comprendre. Donc on a vite compris, on a très vite compris que l'artiste musicien est aussi local également. Mais au moins, Blana, j'ai aussi déjà vous qui venez à peine de nous suivre, nous sommes bel et bien sûr. Cleboa.com, c'est un artiste, un enfant aussi, et à Moutoua Ebani. Lui, on l'appelle parolier, on l'appelle savant aussi également à la personne de Blanchard Mosaka. C'est pour cela que Kombo Blana, Blana n'est pas significatif, hein? Ouais, Blana est un mélange, il y a Blanchard Mosaka na Nana Bilesi. Dans la première mois na on a monde basangisa kombo, il y a au moins mamnanga la rap particulier. Donc là, ça na batik mo bwezara yanga. Je suis trop philosophique. De sauver nanga tiozonga na roi moto. Sauver nanga za papier faut pela. Dolani de loja père na toujours. Na lobi eh. Na lobi ozokanga te, na bi toza. Tuni kaka. Toza na kati ya hippopsisme. Oza na hippopsisme, te aza na B, bon BCBG na ebite so na otiango JB na otiango. Nga siko mamba père nazolinga osolango pena suscité parce que fi asala boulot na ye na BCBG na ye à l'aise. Le roi papa aza kuna na régie des eaux nga poni na nga Snell. Comprendre pour comprendre que Snell ne makambo. C'est ça polémique et ça question pour que ba comprendre parce que ba tout souvent mais on a ndinga polémique mais comme cleboa.com toi la polémique te to meka un peu tout na ba question où ils ont préoccupé ba tout par rapport na yo pour ba tebele ba ba ino blana ba msu ba traito état impoli excusez pour les termes mais c'est ça les termes qui convient au wanga na ki papa na yo et tout. Non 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 non, je peux pas le faire. Un regard de Blana, Blana Mosaka Ipupa. Pourquoi? Ipupa. Opona nini? Mais papa osepela te Mosaka osepela na ba ba ve na biso be Eric Mente ana kombo na ya famille. Mazwa Mente Che Guevara azwa kombo ve na so Sam Chitu parce que amona kaza idole na ye. Vous comprenez? Amonaki ngai nakomanke père te. Nalobaki kaka ke gare à toi, masa na ngai, mon père aza porte parole na yo te, akoma kolobela concert na showbase. Nasepelaki te ke père na ngai akende lobela masa moko boye na TV ka kobeta ndule. Nakotanga nkombo na ye te. Donc place aza na porte parole nete, naosala campagne nete, naosala campagne ya hypoxisme to na charge no ya makasi ke générique na biso ya école ebimaki, nombre de vie élevé. Donc tona mosala makasi ya hypopsisme. Ozomona bato ebele baozela na mikili, notamment bamasa na nga Lubo Star, bamigo Ngombo, bato ebele bana bapoto wana bazozela, bamalf moluba qui se respecte, bato ebele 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 bazozela ngo na bapoto wana, bamaître waza ya Nzambe, bajunior mwana mputu bana bacanada, bato baza ebele taka ntina babrésil, bazobenganga ntina bathaïlande mpo na biso. Na minso etikali kaka appel ya baleine na appel ya requin, mpo baappel ya bamboka tous ekoti. Mais par rapport à tout ça, c'est un parolier et porte-parole aussi d'un orchestre influent. Soki alobeli mpe makambo ya mutu moko boye oyo eza orchestre na bango baosoutenir, eza mabe? Bon, omoni ngai, je suis pas là mieux placé ya koloba makambo wana. Ngai alobaki oyo esengai naloba ke père nandimi te akobandela su baerreur wana, ezalaki baerreur mo monumental. Donc nandimi te ke akokende su donc na te akende olobela moto moko boye. Donc aza na qualité ya travail kutu oyo ata mwana na ye aza nango te, ozo comprendre? Donc nasepelaki te ke père na nga akende osala po badémonstration vocale oyo eza awa. Nakobanda te ke blan ayeka kolobela bato, alobaki aleki bato te. Si ils sont capables, baleka na batv, babetela yango baguitare, bayemba mpe batrahison. Pourquoi pas obengai papa na ndenge ya TV te, osoli ata na papa ki oleka na TV? Bon, so bato bamonaki yango mabe, balimbisa nga. Tokaka na makambo ke balobi soki osali mabe, esenga pa pardon. So bamonaki yango mabe, me nga namonaki ke vieux aza homme de média, ozo comprendre? Eta mosusu na boye tokozwa mpe temps ya kocomprendre yango bien te. Lokola ezalaki gaffe mo esalamaki na média, faye barépare yango mpe kaka na média, ozo comprendre? Na defe niongo na France ezala, tozonga France soki efuta yango, kofutisa yango na kini te, ozo comprendre? Alors on peut comprendre que non, yo na papa no pour que tosauter dossier wana, tosola maintenant mpona hypopsisme, album oyo bato ebele baolinga bayoka mpe mwa acapella, bamusicien baza awa, mutu na motu aloba mpe tout petit peu par rapport ya média. Et on peut comprendre que yo na papa na yo boza na ba très bonne relation? Ouais, bon, barelation eza nango, aza père, bona père boza na relation mabe ndeni? Po bato mosusu mpe babike no, ye abi alakelaki yo, abi mwana wana aza teti ye mpe na ngai na Nga komi soki na problème moko boye, soki alakelaki, botindela nga lien natala, mpona na telefone na danger oyo na telefone na ngai lokwa TV. So natieka YouTube o natiaka bamega na ngai ba un mois na otala yango. Soki afingaki ngai to alobeli na ngai mabe, bo aza père, ata abeti ngai gogo na eluki na palais. Sauf ke ngai olinga na faire comprendre vieux ke eza on vit l'époque de Fally Ipupa, l'hypopsisme nde makambo. Donc nga azaka na hypo champion du monde nde. Omona te koluka guerre na vieux, parce que vieux aondima mutu wana te, puis mutu wana na orchestre na bango bana ba très bonne relation te, mais yo ozondima, yo omona te no oluka mpe guerre kana papa? Grand prêtre, papa na Abraham azalaka moto ya moto ya badoctrine mwa basecte, baidolâtrie mo boye, adore babikeko. Ma Abraham ayaki ami de Dieu, ozo comprendre? Eza problème te, ye aza na bachoix na ye, nga mpe na bachoix na ngai. Aboti ngai, mais ye aza électricien, comprendre? Asala électricité na chiki ntina baista abimi, bagradue, aketi, aprogresse bachiki na progressa. Nga mpe na domaine na nga, nakenda mpe na makambo na nga, baart banini. Donc ye aza na babulo na ye, nga mpe na makambo na nga. Sauf ke nalingi osola makambo ne te, mpo hypopsisme ya na mosala ebele. Donc esenga nazala mpe na concentré ke donc na rate te. Awenda mama. Awenda likelele. Awenda bebe. Awenda likelele. Chéri na nga azali elengi. Koleka likelele. Awenda Ivo Ilunga libwe, awenda chéri na nga, Nzambe, chéri na nga azali elengi. Koleka likelele. Soki nazalaki na nimero ya Donald Trump, nalinga koyebisa boya salaire te apesanga, mpo nabenga bachinois baya awa batongela yo bidinga sosi na mwanda, bambisi bakolula na bango yo te. Oh. Balene kuta kobeta yo kara banzela Kinshasa, moto pasi bakolatela yo bamini, ata oresiste, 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 oza kaka moto. Nazobanga okoya kokweya, nazobanga ye Ivon kokweya ye. FBI bosunganga, Pentagone botekelanga munition. Awenda bebe, awenda. Na ipupsisme na biso Nzambe, bebe na nga azali elengi koleka likelele. Blana oyebi ke no nazoyoka attentivement bao bato baotala biso baya Willy Mushel, l'éternel code mondial. To baotala boye, baocomprendre ba Gilles Nsungani aussi, oyo aza artiste musicien lokola yo. Une question de curiosité: ça fait au moins combien de temps na monde musical? 20 ans. 20 ans? 20 ans, 20 ans na ghetto. Donc etaka calme, libanga na sa mai, bato bayeba teke libanga banéglisaka nsuka ekotonga mpe immeuble. Donc nere ya mabe na sa libanga, donc calme, libanga na sa mai, tobosaki trop, esengai mpo bulo yaki ebele, fallait apprendre trop mpona boye na bima prématuré, ozo comprendre? Oleka mpe baplace ya bato te. Ouais, na aza ancien Quartier Latin, aleki pa Ferre Gola, pa bapierrette Adams. Natamboli baafrike na madame wana ivoirienne Pierrette Adams. Donc Blana nde eza ta mosusu aosala lit lutte oyo azosala, eza ta mosusu populaire côté culturel. Blana aza camarade ya baambassadeur ya bahollande, ya bafrance, camarade ya baambassadeur ya babelgique, mpo bamoni nga na yo evre na bahalle de la Gombe, na bawallonie Bruxelles, na bacentre culturel ta mosusu américain. Donc nabeti trop, nga azali kointerpréter Youssou N'Dour na bacentre culturel, parce que bawara bakotisaka mpe bamotion ke tose retrouve te par rapport à culture na biso. Est ce que bakosalaka mpe teke journée moko mpe mwa ndenge azwaka charge wana, bapesaka nga album ya Youssou N'Dour, tellement mpe trop barumbu yare moko boye kote wana, bawara baza trop. Nazwaka tranche ya kotravaille neti banzembo loka bahama basamarai de madwey bamajopotomi my heart yakata jitu jiji matono manisisa madon manikisi noera tunde animri unde fomanile ama perepepeprepumpe hama. Do bato bayebi hama oyo na basénégal, babeti maboko. So tokomoti siko lutte populaire, mais toleki pa ba, toleki na baquartier latin, toleki pa baFerre Gola, ozo comprendre? Toleki leki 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 leki. Donc tovandi mpe na bahéritier na bapalais Watanabe, tovandi na bapalais. C'est les chanteurs. Non, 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 limbisanga, na osola mambo wana te. Te, na tuni nabakisi kaka komoni ezaka héritier. Nga sikoyo mpona benga motu, mais c'est les chanteurs, fo ayemba na art keli pa gagner bagarre wana. Et par rapport à l'isolo de Soli, mais au moins nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grand entretien ensemble avec Blana, artiste et musicien. Désormais, album Ngamo Nazana studio na Yuki Yango. On va aussi savourer ça au moment opportun quand l'album sera déjà sur le marché des disques ensemble avec cet artiste et musicien qui s'appelle Blana. Mais au moins tokomi pratiquement dans ce entretien na biso ou adresser message na ba fidèles internautes ba partout dans le monde o balingaka yo pe na ba oyo peut-être ba bakuta na contact na yo, mon numéro de téléphone, puis ba préparatif eleka ndenge nini pour na clôturer na yo. Bon, bato tu botala nga na mikili, na Afrique, na Océanie, na Asie, na Amérique, soki nalobi mabe bolimbisa ngai, mpo Blana alingaka ne baproblème te. Blana mingimingi miziki popsisme kaka yango tozolambalamba, mpo proverbe ezoloba moto avandaka na boulangerie ya mapa akokeyela sucre me lipa te. Soki biso towana ve fale, donc eza difficile tokeyela makambo moko boye. Donc toza na hypopsisme, tolamba yango kaka. Oyo aza na mposa ta mosu abima mpe na dédicace, po album eyebima mois prochaine, donc naopesa date te, mois prochaine boka. Donc bord moko ebimi mposa Facebook, koma Blana Roi des Arts, Blana Roi des Arts, page officielle eza Blana Mosaka, bokomona na page officielle, tout ça. Donc kitoko, Blana Ipupa na bino yeyo, tozo comprendre, azopesa makambo mokili esalama na liloba, mokonzi ya maloba yeyo Blana Ipupa. Donc moto akosakana te, bozala na bino à l'aise, forme amviaka biloko bapesi koyi te, po ata batikeli akokoka kosisa te. Donc tona biso na posa ebele, tata mieta succès, mokili comprendre kaka toza na sepeli. Bata poto bamasa na nga tuna mikili, mbote place bozali. Richie Pedro RL 9 ya solo ya Luanda, Richie Pedro RL, moto aleki Cristiano na babi, Richie Pedro RL, moto ya kosakana te. Donc masa nanga place oyeli, napesi yo mbote. Donc défendre Congo ndenge ozodépendre na kati ya Angola, neuf titulaire ya équipe nationale ya football angolaise. Donc soki wana Richie Pedro, moto akosakana te. Bapaolo Tudilu, napesi mbote na bato ebelebele oza na bangola, bozokomelanga. Donc misu nabosani, mais Gilles Mwana Mputu, donc place bozali, bambote kitoko, Blana ye. Merci beaucoup. C'était un réel plaisir pour moi de le recevoir. Pour votre plaisir aussi également, Kenny Mbumba Armelo, l'homme de double Rolex en or, mon ami personnel, merci beaucoup. Les jeunes présidents Dani Chanou, merci pour tes soutiens indéfectibles. Et puis, Azana Katama Bele, Mamé Milinzema, tous Pepele Ambetelo, Mami, merci beaucoup. De la nation, les big boss, tonton Mbanda, Mbandalisé Bango toujours. Et puis, Boss Lady Pichou Manga, nous sommes cleboa.com, une chaîne d'actualité et d'information. Continuez toujours à s'abonner parce que nous sommes là pour vous informer 24 heures sur 24 heures. Au prochain numéro avec le même plaisir. Au revoir.